Dieu capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Il accomplira toutes ses promesses envers toi. Garde ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera pas. Il fera. Yeah. Oh, chantez. Dieu capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Il accomplira toutes ses promesses envers toi. Garde ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera pas. Il fera. Hey! Jésus, Dieu capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Il accomplira toutes ses promesses envers toi. Yes. Garde ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera pas. Il fera. Hey, chantez Jésus, Dieu capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Il accomplira toutes ses promesses envers toi. Garde ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera pas. Il fera. Voilà, il fera. Bienvenue chez nous. Vérité News officielle à la présentation. C'est votre humble serviteur, Dekaré Bachia, l'homme de Boyaï, Makamweza. Je vous dis un grand, grand merci. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes. Ça dépend du format où vous nous captez en ce moment. Dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, dans vos bureaux, par-ci, par-là. Je vous dis un grand merci. Un grand merci à tout le monde qui nous suit en ce moment. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Je dis un grand merci à celle qu'on appelle ma maman d'amour, ma maman chérie, Madame Jackie Poes Mouchakina. Balobi soki ozalaka madame. Faut la Madame Jackie Poes, je te dis un grand merci na communauté, la communauté congolaise. Mobimba oyo balingaka Dekaré Bashia, oyo basabonaka na kati ya Vérité News officielle, oyo bapesa biso confiance, oyo bakete Dekaré Bashia pe, il faut avoir confiance. Je vous dis un grand merci. Moi je dis toujours, abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Je dis un grand merci na ba abonné oyo baza ba abonné te balanda biso. Bamosusu bape bongo, on dirait écoutez basiki. Ba bongo bana ba abonné te balandaka mamu Dekaré asalaka. Merci beaucoup. Botala mpe kaka biso bongo. Un jour Nzambe osimba motema na bino, bokoki kos'abonner. Donc bos'abonner ebele, bolike, bopartage, botika bacommentaire, ça nous fera énormément plaisir. Je dis, je le répète, la porte de Vérité News officielle est grandement ouverte pour vos sponsorisations, pour vos bapartenaire à chaîne. Bolingi Dekaré Bashia animé na mariage na bino, a filmé, a monté tout, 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 contactez-moi, c'est mon numéro +243 82 54 74 894. Équipe ya Vérité News officielle, tokoya na mobimba na entièreté, tokita wana. Équipe ya Vérité News officielle, on dirait parce que moi ebele kaka Vérité News officielle, tokokita na mpo tosalaka couverture médiatique. Je vous dis un grand merci et surtout bato mitema malamu, baboss oyo baboss oyo bato babwakaka, botala mpe Dekaré ko, s'il vous plaît. Baboss ya mboka, baboss oyo maboss oyo mapatron oyo mpe madame babi mpo na madame ka moko nde soki kaka madame foza Madame Jackie Poas Moshakina en manque de toi, babiso maman manque de maman minanga Daniel, qu'est-ce qui ne va pas? J'ai dit que maman, maman, tu maman Dekaré, je suis au volant, non, ma autoroute son akiti na bengo, mais malgré on a parlé avec maman nanga Dekaré, sois calme. Boya e makambo eza. Voilà, j'ai dit il fera. Dieu capable de faire. Cette émission, en fait, c'est pas émission analyse. Il y a des émissions biso dès que dès machin, j'ai dit merci à Dieu. La Bible dit il faut chanter la victoire. On chante, il faut chanter biso ba chrétien, to chanter la victoire avant la guerre. Biso faut to bonde to ba déjà que to longi. Ata na kata bitumba to ba to longi déjà. Donc émission eza genre émission oyo ils ont annoncé bénédiction. Vous serez surpris. Même quand on a. Motema na ngai eprésente babilembo ya bolamu. Yesu, nandimi, nandimi. Kimia nakoma moninga na nga, ata misolo ezomonana te na Kongo. Nazelaki na assiste na lapidation, nzoka acquittement. Oh, surpris, Jésus nous a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris. Aza bolingo motema ya ngai. Hey! Alongo, ah. Tafuna kota chorale eloko moyemba na musique. Donc voilà, cette émission, c'est pour dire merci à Dieu, c'est pour dire Nzambe yo ndokuma mo nde matondi. Place basekaki yo, place ba humiliaki yo, par exemple, place Nzambe otombola yo. Je parle de Karine Mokonzi, mami de la Chine. Karine Mokonzi, la baronne, que je salue. Bon début de la semaine. Place au la biso na kati ya présidence de prix 0032. Motema papa Evi Kikuli, père à petit, na mère à bas enfants. N'est-ce pas? Voilà. Je disais que nazoloba lisolo ya Karine aujourd'hui dans la télévision, to mpe nabeta lisolo oza émission kute, oza émission eza kaka juste qu'on est en train d'en parler par rapport à ce que moi je trouvais. On a dit que était Nzambe capable, place ba humiliaki yo, place basekaki yo, place Nzambe mpe otombola yo. On a humilié Karine sur les réseaux sociaux. Bato base moka na Karine sur les réseaux sociaux. On n'a pas dit que Karine a été parfaite que les autres, non. Elle a aussi été humiliée ou soit azalaki mpe un moko, azalaki mpe bien te na bacamarade. Mais en grosso modo, toko conclure que YouTube ezalaki place bato basekaki ye, place batongaki makambo ebele ekomela Karine, ekomela Karine na kati ya réseaux sociaux, na YouTube. Il faut qu'on se le dise, makambo ebele ekomela Karine, ekomela Karine na libanda te. Tozwa facette ya YouTube. Karine akota, tozokoma moke mwa nsima, ntango Karine akomi na succès na Kinshasa na makambo ya Marie Misamu, ntongo ebimaki na makambo ya bamusicien Kim Kester Emene ya paix à leurs âmes, oyo babezo Karine asalaka kokota na balibulu ya cercueil, na libulu ya King Kester, na apubliaka photo ya Marie Misamu na kati ya morgue. Donc ce sont des choses oyo peut-être à l'époque, si elle n'avait pas le Dieu de Nzambe alola, peut-être Nzambe anga atika ye. Donc makambo ekomela ebele, plus que ça, na bacamarades, na bamusiciens, bamonnaie de singe, parce que on peut dire aujourd'hui, tant Karine alobaka ke nalongoli baya na biso ya télévision na basérie YouTube eye na bayebi te, bayebi ya télévision, bayebi te, bapapi Mboma, bajaki Ndala, banati Lokole. Non, nalongoli bango, nabi série na so YouTube. Ntongo ye Karine balobaki bamusicien baza baingrat, bato ebele babanda ondima te, et surtout bayoutubeur na bayoutubeuses mosusu, bango bamusicien baza baingrat, peut-être na nsima maloba Karine. Donc aujourd'hui, peut-être lelo ti lelo tomoni ke Karine lelo vie nde ebandaki, nde babandaki koseka ye, nde batonga ye, nde bahumilia ye na kati ya réseaux sociaux. Vu que Nzambe akaza basurprise mo inattendu, qui ne sait pas, Karine babengaki site na réseaux sociaux, alongola bazemi, aboma bana, ateka mokongo mpona succès, akobotaka te, machin machin. Eloko alingai mpa Nzambe, ntango bato mokili balobaka mabe na biso, Nzambe atalaka bango ka lokola Tom Sayer, dessin. Tom Sayer, c'est l'Américain, maison de la liberté, c'est le bord du Mississippi. Bato oyo bayebi dessin animé na baseki, base retrouver oyebi dessin animé yango mwana. Voilà, bato azoka lokola dessin animé ya Tom Sayer. Mais vu que Nzambe ye mo aza directeur, ayebi korédige vie na biso, abi te cette fille, makambo azosala, ifo nameme boye, mpona meme boye, mpona meme boye, mpona meme mpe boye. Karine na Kinshasa balongoli na kati ya RTGA. C'était le moment bato babiki RTGA, Karine asuki, Fally tokeka ebele, balobaki Fally alongoli Karine na kati ya RTGA, kofinga eleki, koclashe Fally eleki. Voilà punition Fally, Fally alongoli Karine na RTGA. Oui, soki ezalaki mpe bongo, gloire à Dieu. Peut-être soki mpe Karine alongwa RTGA te, peut-être Karine angaza na bula poto te, angazelaka kaka poto na kati ya groupe ya Latime. Ta lelo groupe ya Latime oyoke poto kaka mingi ta banda bapimela bango, banda babenga barefoula bango na États-Unis, basoki esu poto kaka mingi ta. Quelque part dans la vie, le malheur est bon. Moto mosusu peut-être okokuta na malheur oke, peut-être pour prendre bake, il faut reculer pour mieux sauter. Bamalheur mosusu ekomela biso na vie, peut-être biso toyebaka te ke pourquoi Nzambe mamo ezokomela ngai. Peut-être Nzambe abike ye fo ekomela bo mpona nalakisa ke place na omema yo eleka place ozali. Pour preuve, la Bible dit: la gloire de la seconde maison sera plus grande que la première. Tobeta makambo ya second, tobeta makambo ya mibale, tobeta masolo ya badouble portion, pardon, tobeta masolo ya badouble portion, tobeta masolo ya mikuwa Élisée, ya Élie so mpe Élisée tuta mikuwa Élie ezwa vie. Ocomprendre? Tobeta masolo bake okunda motu na nzela, emame emame ezwa, eboma ye, bitumba ebimi na nzela, babwaki corps place ekweki eza na kati ya mikuwa ya Élie, etuti mikuwa Élisée ezwi vie, double portion. Tobeta masolo wana, tobeta masolo ya makambo oyo ekomi moto okomi na suka kaka, nakoma na suka. Ntango alongo RTG na okende wapi? J'étais naza na chaîne ya kombo, chaîne ya stabilité, chaîne esala makambo, chaîne ebwakanga tututu. Lelo na kati ya RTG te, banguna nanga batema bandi koseka nga. Karim s'est décidé peut-être ya oke poto, ake poto. Tobine Karim akenda poto, nzela ya makolo malembe malembe ti akomi na kati ya Belgique, na kati ya Paris, na kokóma na kati ya France. Yango mpesa akitelaki epa ndeko neso, epa ya na ye wana. Toyebi makambo nde eleka, pour pas citer l'histoire, makambo eleka ya somo, ekenda, emata, ezonga, ekita, papapapa. Bref, azalaka mpe suku kuna te, alongwa ndako wanga, ase dirigea. Nzambe abi te, yo mpe fo nalongola, nachange yo ndako. Aye ochange su ndako, apesi ye susu, ake su Orléans na catch Orléans na catch. Oleki bafilora, opusani na kati ya Orléans, okende so okende, omoni Orléans sikoyo oye neti nakoloba nini. Nzambe mo maluku maluku mpenza ndenge asuka, okatisi mai ya liloba ya maluku, okoti sikoyo wana Orléans. Bato na Orléans baye makambo na oloba, bato baza na Orléans baye makambo na oloba. Oye, omoni Orléans, okoti Orléans, obimi Orléans, ozindi, okie neti okende ti paka, obi paka paka, oye soki epaka sikoyo na ndenge apaka na gauche, garçon paka, makambo na oloba na kosi. Orléans eza bongo, Orléans bafilora te, bafilora Orléans mo ya bien, parce que Orléans oyo presque kaka nakotelaki nabila baronne likambo nini. Oke abi dekare tika, okoti Orléans, obimi Orléans boye, osali neti ozinda, ocomprendre? Otali siko na loboko oyo, okiti na loboko yango, siko ozongi na loboko, obwaki miso na ele oyo, olali siko ele wana, ozindi na sesi ya mai ya liloba, aya kobima mai ya liloba, omati na Orléans kare na kota. Nzambe atelebi te, mwana nga kovanda kati esika oyo te, esika oyo eza molili, esika oyo eza na eloko nini, na molili. Il faut mwana bima. Nzambe acréela Karine likambo, Nzambe arécupéra Karine na kati ya Orléans. Karine akoma ovanda epai ya fio wana, toso vio Karine akuta nango ndeti Nzambe aya kosurprendre ye. Yango nalinga Bible nde oyebaka il a effacé l'acte de l'ordonnance oyo allait condamner biso. Bible dit: je ramènerai les années que les sauterelles ont dévorées. Karine alongwe na kati ya Orléans, bacréer likambo, Karine azongi. C'était moment oyo ya souffrance, ezalaki moment ya peine, moment oyo peut-être bato baoseke esili mpo na ye, akanisaki ye nde asukisi o papa papa, mais esuki mpo na ye. Nzambe abi te, yo par rapport a makambo nde esali yo, fona peso mpenza na kati so ballon mo boye, yo fona peso saki mo boye, ebima te. Bafisaki ya cher ezalaka nini? Hermès, Gucci, HP, HG, H, saki ya cher H te, saki ya cher H te. Bamadame, bafille oyo bamemaka saki ya kilo, komba saki ya cher ezalaka nini? La prunelle de l'Éternel, basaki ya cher. Nzambe bio fona peso mutu moko boye oyo akoya asekisa yo, alongolo nkombo ya kisita na YouTube. Ozo comprendre? Nzambe alongoli Karine nkombo ya kisita na YouTube après combien de temps? Après combien de temps? Quand les gens se moquaient d'elle, quand les gens disaient que esili mpo na ye, quand les gens disaient que ye mpo na ye mamune kosimba lisu te, mais Nzambe dit te, ntango bato bazoseka nga na obongisela okote oyo nasepela lomo. Nzambe, seulement Bible elobi na moi, c'est moi qui a na dernier mot. Mokili ekoki koloba, mokili ekotelema, si j'ai pas encore décidé, personne n'a le monopole. Et pourquoi? C'est pour ça que j'ai dit que moto na monopole na bavie ya bato aza te. Pour preuve, bato nyonso babeta tolo ke Karine akota Poto te, akota Poto, as'installe, avanda lelo 3 ans jour pour jour aa na kati ya Belgique. Tant Karine alongwe na kati ya Paris, les gens crient que peut-être Karine azwa su ndako te, les gens crient que peut-être Karine azonga esunda azalaka te, mais Nzambe azongisele ndako, azongisele double portion ya mama azali na liboso. Pour dire que c'est possible avec celui qui croit en Dieu, c'est possible, c'est possible avec Jésus, c'est possible. Lokola tokufi te, toperdaka espoir te. Bato bayoutube, bayoutubes basangana boni, esili e mabala. Karine ekufaka wapi? Oyo basalela Karine analyse ke Karine abotaka te, Karine amanka bamusicien, ebataki moto. Karine so na manke Fally, Fally yango ya na yo. So na manke Fally, Fally yango nde tata leki na yo to tata na yo. Fally ya tata, Fally ya papa Marco sisa bobala na Ketchup. Oui, tokomanke mpo aza artiste ya mboka na biso, tokopesa critique, tokocritique, tokomanke, ekendaka mpe bongo. Aza musicien, aza star. Sikoyo yo sikoyo ozwi os'accaparer Fally. Fally mpa mo ayeba o te, ni vi ni koni osala te émission mona Fally te, ozwa makambo ya Fally, olati, os'improvisa. Non, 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 tu peux pas. E Fally amanka e Karine amanka Wata. Oh, donc Karine amaka obenga Wata papouche, toi tu étais où? Donc Karine asinya biyoma ya Wata, toi tu étais où? Toi tu étais na kati ya ndako, ozotala Karine na télévision. To bato baolala pongi to baobunda mpo na orchestre ya Latime, yo ozalaka wapi? Totya ku Latime mopanzi, totya noka nani oyo, Fabrigas maestro, nani, Villanova, totya noka Villanova. To ekana baobunda bituma Villanova evanda s'installer, tu étais où? Faut blaguer avec des gens, il faut respecter papa Charlie, il faut respecter les gars qui ont vécu. Bato baoza mafinga nyonso koma ofinga bato lelo mokili, bofinga yango. Karine abotaka te, kisita, ndumba, ndoki, moyibi, boye. Nzambe ke yo efo nalongolo na statut wana ya obotaka te, oki omela milangi. Nalobaka eloko na répétaka e makambo bino bolobaka, bato nyonso bana possibilité koloba yango. Parce que ça dépend ya baéducation tozwi na bafamille, ça nous permet pas. Neti biso awa tona babeau frère, couple Chibango etala biso, Ornege Mata e Munya Chibango baotala biso awa, ocomprendre? Couple ya Kakule etala biso awa, Mervine Mata e Olivier Kakule etala biso awa, bana nanga, bato bana nanga, beau-frère nanga baotala nga na minute na 0032 33 boya e makambo eza parce que awa babeau-frère batalaka sikoyo biso, parce que na ofinga ndenge nini? Ça nous permet pas, on comprend? Ça me permet pas, avec tout le respect que na devant bango, parce que nga na balisa, s'il vous plaît, na noka bana oyebi topupola mpona likambo yango chichi, totuta mpona likambo yango, totuta tuta mpenza chinchi. Sikoyo Nzambe abiki ete yo Karini, yo fo nalongolo na statut ya kisita, il faut napeselo moko belo mpe epesa bato mokili, ezangisa bato kimia. Boya o Karina na zemi te, Karina na zemi, Karina na zemi te, Karina na zemi, parce que bozokoka komaîtriser maloba na bino mo. Pourquoi? Même la Bible nous dit que ton oui soit oui, que ton non soit non. Zalaka na position. Mwasi to mobali otalaka na kati ya Vérité News, zalaka na position. Youtubeuse, youtuber, zalaka na position. Obeke ngai nabaki Karine obota te, otikali bongo, kochange maloba te. Karine poubelle publique, tikalaka bongo. On dirait zemi yango, on dirait ezalaki zemi, on dirait ezalaki no ya basemaine, on dirait ezalaki no ya bamois. Tabino bobongola mitema, bobongola mitema na kati ya YouTube. Encore bino boyaka mitema mabe. Nzambe abike non, bino fo napesa Karine, Karine na double bénédiction. C'est pour très très bientôt. YouTube ezika, YouTube ekangama, nalingaka YouTube kami te, YouTube ezonga elengi. Ça sera scandale, meilleur événement de l'année, ça sera deux. En plus ya biso toprépare yango spirituellement, physiquement, na mabondeli toprépare, na bomoto mpe toprépare. Oyo ndoki nyonso na kati ya YouTube okende so compléter awa, kutu eleka te. Awa kutu eke o eveza mwana yolo na oke yolo, awa kutu eleka ku te, mpo biso nyonso toba na yolo, biso bandeko ya Maître Gims yolo na nsima e biso so bana baterrain kankar, biso nyonso kena bakoma bato ya yolo yango, bavenir yolo kozala nini? Babiso bana baboro. Biso bana biso bana bamarke, biso nyonso bana paroisse na Yolo ezala nini? Ah, biso nyonso bana Yolo Nord, Yolo Sud, Yolo soki nini, biso nyonso bana Kapela, biso nyonso bana Maître Toro, nyonso bana Yolo, biso bana Kimwenza, lesinga bana Prince Kimwenza, biso bana Kimwenza, biso bana Nkanka. Donc intimidation akutu kutu eleka kutu te. Wana kepa bokila bino bimoni bino boyele biso oyo nakende papa ba Evi, libala ne esalama te. Nakoexpliquer ba papa, ba mama ba Evi ndenge Karine ava na YouTube. O bino ti soki bomoni kaka kombo te Henrietta, bino bomoni kombo kuna te. Tala ebata wera hey hey, bakopanzana moi bino bosutuka, ocomprendre? Bosutuka. En plus esutukeli na bino eza scandale. Bato bacomprendre te ke bosutukeli nini. Bato bacomprendre bino bobela série moko. Moni série, omoni corona ebebelisa bato. Bino bobela période moko, yo biyo ye ya mobali ya mwasi, bokosanga bino nyonso bobeli na moko, bokoka kaki wana te, parce que c'est pour très très bientôt. Baninga nasi na bali ye, baninga tosi tobali ye, botika kofinela ye miso na nzela, botika kofinela ye mizambo ya bamure e azwi ya ye molongani ye ya ye lopete ekoti na mosapi, banzela ya kala nyonso esi atiki, botika ko Nzambe abikaki Karine. Yo ifo napeso Evi Kikuli. Evi Kikuli aza na mwasi, Evi Kikuli abota, Evi Kikuli c'est son passé. Karine mpe aza na passé malamu te. Biso nyonso toa bale passé moko kaka mbutu mbutu. Makambo tosalaka lelo so toyebaka peut-être après 2 ans tokokóma na peut-être na niveau moko boye, berere mosusu tosala lelo mpe tonga tosala yango te. Peut-être so bato bacomprendre mama nalobi. Makambo oyo tosala actuellement, ngai na yo, oyo tosala siko so toyebi peut-être na 2023 tozala so na position te. Makambo oyo tosala lelo, tosala yango te. Lokwa toyebaka te, Bible elobi: tu sais pas ce que un jour peut enfanter. Donc yango tomekaka kaka, toyebi ata Fally Ipupa esimbi, esimbi, esimbi te, esimbi. So Karine apesi, Nzambe apesi Karine Evi Kikulu. Ebi Evi Kikulu, yo par rapport ya père ya bapeti, yo faut nike nono elongo ya liboso ava libala. Yo faut nakomi so forme kwa boule. Yo faut ozalaki taille, faut koma taille S mpenza, okomaka ye mama tengama yoyo tengama papa bika na mama tengama yoyo tengama ayo, faut natengamisa yo. Ocomprendre? Karine te, Evi Kikula atengamisi Karine, abi faut tengama mpona bato basekaka yo ke omela milangi, oza mpe na libumu. Omoni oka nde bao bana libumu amema bana, yo mpo na libumu amema mwana oyo azangi libumu aza te. Yango na ebandeli, mets ta confiance en l'Éternel, il agira. Toza na kati ya YouTube, toza ndenge moko te. Toza na kati ya YouTube, toza ndenge moko te. Toti bafamille différentes différentes. Yo oza mwa mbongi, oza kuna mwa mpasi, ngai aza bashia, ye kuna aza mokonzi, ye kuna aza soki mpe basiki, ye kuna aza soki mpe ekolo nini. Moto na moto aza ekolo na ye. Donc omeka kute wana baintimidation ke moto aka na pouvoir na vie ya moto aza ta par baboti ya motu, atako moboti ya nga ana pouvoir na vie na te, seul ye moko Nzambe. Yo moto mokili okodécider na kati ya vie na te mpa oyo osalaka yango mpe nasalaka naka YouTube, tofingana, tose critiquaka, tolobama, donc tosalaka moka égal. Tu peux pas, tu okodécider te ke Karine te to libala Karine ekufi. Tozonga nango moke nsima, oyebi appel ke oyo tobengana Karine, Karine asali biso bongo po ani ezalaka lokuta. Nzambe, Nzambe pesa babike bana baza kolela Orléans akachi. Nazopesa bino Swisse ya ebandeli. Papa efe ezaka so okitika na aéroport, obimi kaka un pas, deux pas, ville ya kitoko wana ya Swisse. Papa efe avanda wana te, nayebisa oti oh. Papa efe avanda so okitika na aéroport, obimi kaka ville ya liboso ya kitoko, ya propre, ya kitoko, ya kano ya bariche. Papa efe avanda wana. Soki totala nano, onde papa ti oya Suisse, oya Belgique, mais totala onde mpe akana kokende mpe ka Suisse, mais totala nano, totala biso na kati ya famille, totala no mpasi tobengana na bamadame Powes, na bamama Charlotte. Faut tosolola na conférence, qu'est ce qu'il faut tosala, ndeni mpona makambo oyo. Totala nanu, totala no, toka toconsulte basala remise à dot. Il faut Karine aki okota na Suisse to il faut okota na Belgique par rapport tongo totala, est ce que Belgique, Suisse, avantage? Totala nanu ya par rapport mpo nde libala nde bobi la Chine. Bokeba na surprise nde ndenge akidiba na kozala mariage ya Karine. Bokeba na surprise na ndenge akidiba boye nde Karine akasa bela. Ndenge akidiba boye, ndenge akidiba boye nde Karine akasa bela. Cela veut dire quoi? Baoyo nyonso bakritika Karine na kati ya YouTube, boya bango bakenda ya bafi yango na bagarçon, bokabwana. Bomoni dossier ya Benita ya boye, botie manzaka na makolo: Benita ndumba, Benita ndumba, Benita ndumba. Bino wana bandumba babula makasi. Ezalaki kosujet ya ngai lelo te. Na dossier na kote wana, bopotana wana, bopotana, tozwana mama Karine. Nzambe te, mama Charlotte abike mwana nga amata kita, akobala, akobota, c'est ça. Félicitation bamama nyonso basambela mpona bana na bango, félicitation. Mama, mokili eza bongo, naza mobali na miboka na ebale, zala wana, mokolo moko ekosimba kaka, famille mobima bozela na réussir. Aye, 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 soki lelo na gafe, bato tu bakoseka. Aye, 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 famille mobima bozela na réussir ke parce que babi ke yo il faut evi. En plus evi akoyaka avec double portion, akoya pamba ta koya mpe. Papa Evi, merci. Alongolaka soni, Nzambe alole omoni bamusicien ya Nzambe, Nzambe apesa bango balongue vie mpo akozwa inspiration, koyebaki Nzambe alongolaka soni. Moto alongolaka soni na bavie na biso yaka le seul Dieu, c'est lui qui est le réparateur de cœur brisé. Yo koyesaka kende Karine banda kofingaki site na kati ya YouTube, kasi banda osala epasi te, banda osala epasi, banda kose déranger nango. Nakosi mwana, banda odéranger. Ah Nzambe, est ce que solo ye wabiki ata mama nde babangaki na kisita, yo ondima yango? Mama bi te, ngai nayebi oza kisita te, ngai nayebi okobota ko, ngai namema yo 9 mois, nabota yo, yo mpo kobota. Voilà les résultats. Aba bafemme forte nyonso batelema, bafemme forte nyonso batelema, batage émission, otya na baj'aime, otya baj'aime. Ça veut dire que yo il faut nabotisa yo, yo faut nabalisa yo, yo il faut, il faut, il faut. Tala lelo oyo yaya, tala lelo oyo. Fiston Mbuyi ayembi ke motema na ngai eprésente babilembo ya bolamu. Moni Karine ana batémoignage, ana bilembo ya bolamu ya Nzambe. Akenda libala ekufa, mobali apublia video ya mabe à la veille soki ya anniversaire, soki ya prédote na ye, ecartonne na kati ya YouTube, bascandalise, babimisa badignité ya Karine etambola na kati ya YouTube, bakosele makambo ya solo na ya lokuta na kati ya réseaux sociaux. Mais Nzambe atali nyo, abike te, moi je sais, moi je sais, nayebi ke yo nga na créa yo. Na Bible elobi na mboka na kotinda yo, il y aura pas de femmes stériles, il y aura pas de babaso bakosopa zemi, il y aura pas de mort, il y aura pas de manches, il y aura pas de bampiaker, il y aura pas de bakisita, il y aura pas de bato baboya kobala, il y aura pas. Kaka Nzambe azokotisa, Nzambe akoti na kati ya terre promise. Nayebi ke yo kaka atraverse déjà 40 jours, soki 40 ans ya sécheresse, 40 ans ya humiliation. Bahumilie ye, baseki ye, base moke na ye na kati ya réseau social. Nayebi te yo, par rapport na ndenge nayebi ke Nzambe naza Nzambe, yo faut changer, yo faut vino changer na ndenge ya YouTube, na obali so na YouTube, na oboti so na YouTube, bato bakozwa vino kwa référence. Pianga na amen. Ah, na avancé. Nzambe te. Bible, tala baso moni moto abotaka te. Botuna Anne o nde peni na peli nasala ye. Ana change. Tala, boni faut changer, faut changer ba prière. Kaka na changer, a changer prière. Abi Nzambe, succès si nazwi, koyebana nazwa, bato bakabelanga, bakabelanga. Sikoyo nakona posa biloko mibale, il faut nabota, na bala. Nzambe, ok, c'est bon. Lokola ochange kaka prière, oloka na niveau ya succès ana temple ya Sion. Abi soki opesi nga mwana nga na bonza epa na yo. Effectivement, babonza nani? Samuel. Yo kasi ti Sara alobaki Agar, soki Agar abotana na Abraham, ezalaki na esengo te, na esengo te. Trop, c'est trop. Bato babota te, babiki mpasi yango esalaka. Bafinga ngo kisi, tobotaka, tomela milangi. Bafinga libala kutu yango kutu entre parenthèse, mais obotaka te na kati ya ndako ya libala, okutana basemiki lokwa bayoutubeurs oyo bainconscient na bainconscient so bazala na kati ya YouTube oyo. Yo faut Henriette aya, yo faut napeso Evi, yo faut napeso Samuel, yo faut napeso Isaac, yo faut napesa yo eloko moko beko mokili bayebake wow, Dieu existe. Lipamboli, faut bato batya wow. Moni pambola kaka, bato batya wow. Efi abali ofi bamusicien wana, ofi wana ya babase, fi wana kaka ye wana nde abali, fi wana boti. Nzambe na ndenge aloba makambo ya bato, aboti, en plus aboti mpe na voix basse, aboti mpe aboti lelo loba abimi pato wana. Poto biso na poto ezala bongo, toboti, tobimba moso na poto ya bongo, tokobota ata na ndako, tobimisika, todelege ka badocteur ata na kati ya piscine, akobotana. Biso poto tobota ata bota na kati ya mai, so poto tobota bongo. Papa efi akoza nde avandi na nsima na bango na obota ndenge biso na poto tobota bongo. Biso na poto, n'est-ce pas, madame Shaki Poas Mushakina mo boya makambo eza. Voilà, lentement, nous arrivons déjà à la fin. Abi yo, il faut napeso eloko mokili eganga, eloko mokili babake wow, il y a que Dieu qui peut faire ça. Tala, peut-être baréférence biblique ekokima histoire ya Nzambe na kati ya naoshite kami te, na kati ya bwato, mopepe kuna, badisciple kuna baza kopakata pakata pakata, e tokokufa, e tokokufa. Yabi babi, en ce moment Jésus dormait profondément. Kuna badisciple, hey. Babi mopepe wana tika, babi bato baviva scène wana na bato bakoma histoire na Bible, babi mopepe wana ezalaki mopepe mosomo, mopepe mpenza ekeka boye, ekende, emata, ekita, ekita, emata, emata, ekita, kaka boye ezosala boye mopepe. Mopepe, babi baki olamusa Jésus. Tatika Nzambe alamusa Jésus mpo na dossier na yo. Ta dossier na ewumeli, faut Nzambe alamuka. Mopepe ezosala eleki neti bapublie Karine, bafinge abotaka te, ozalaki mopepe ya vie na ye. Ocomprendre? Mopepe ya vie na eleki yango wana, abotaka te. Abebana na bato, asonaka na bato, abebana na bato, afingaka. Mopepe yango eyaki yango wana ye. Soto Nzambe baki olamusa Jésus. Babi Jésus tokokweya. Babi Nzambe atelemi, alobi: "Calme-toi, tais-toi." C'est ça, Bible eba "tais-toi". Euta na Bible, na makomi. Na oluka référence, na otia na page. Bopianga référence ya Bible. Bato batanga Bible so baza pepianga référence. Babi Nzambe abi: "Tais-toi." Mai ese calme, mopepe kati, "Calme-toi." Ndeko moni siko "tais-toi" ya Karine ezaki Nzambe abi: "Yo, tais-toi, zwa mwana, tais-toi, zwa mobali." Ocomprendre moto asamemi yo, ocomprendre basakela o apiaka amen. Dans la révélation miklelo, dans la révélation, nakozwa mpe nakobanda mpa langa, nakobanda mpa langa nga kobanda ka hey! "Tais-toi" ya Karine eza zwa mwana. "Tais-toi" ya Karine eza zwa libala. "Tais-toi" ya vino eza ke zwa voyage wana oluka, zwa libala na oluka, zwa nyonso oluka au nom de Jésus. Tala, il faut moto ase taire na likambo na yo. Il faut moto ase, bato base taire na likambo noki emate kita. Il faut bato base taire. "Tais-toi", c'est la Bible. Biso te babi "tais-toi", "tais-toi". Babi mai eyoki, babi mai eyoki mai. Babi badisi bayoko mituna c'est qui na mopepe na mai eyokaka ye. Babi na mopepe na mai eyokaka, aza nani? O mutu Nzambe, o mutu nani? Abi te mopepe ebele na kati ya vie na yo, bato baseki yo mingi, ekomi baba kaka "tais-toi". Tona moma loba kaka "tais-toi". Il faut bato base taire na dossier na yo. Bato base taire na dossier ya Karine. Pourquoi? Parce que Nzambe abike yo par rapport "tais-toi". "Tais-toi" ezalaki ke bahumiliation, bazopublier, bazose moquer na ye, mabala ekufi ye, bato aseki ye, amela milangi, emataki gauche, ekitaki droite. Abike te yo, il faut bato base taire na dossier na yo. Yo, il faut bato bachanger maloba. Yo, il faut bato bake te Dieu existe. Yo, il faut babake yo vie na eza témoignage. Yo, il faut topesa Nzambe merci. C'est ça Dieu. Calme-toi, ton temps arrivera. Tango ekokoka. Ne te précipite pas dans la vie, sois prêt. Lobaka Nzambe que j'arrive au bon moment et au bon endroit. Au bon moment et au bon endroit. Bao babongo bazalaka maboko mibale kaka lokola biso. Bao mpe bavie na bango mpe change ba maboko mibale kaka lokola biso. Si et seulement si Dieu existe, il y aura un jour, il y aura un jour, les gens diront que non, cette fille a la grâce de Dieu, ces garçons, non, il y a Dieu. Akomi panneau publicitaire ya vie ya bato, akomi référence. C'est quand comme so référence, il faut koma baréférence. Tu comprends? Ndenge akomisi Karine référence ya basi oyo badésespéraki, baki ngai na kobota su te, nayaki libala, libala na kobota te. Yo kutu kaka na kuna libala ye te na ya mwana ntango libala ye asukani te. A tanese bino na YouTube bokozwa sujet te. YouTube ezonga elengi. Motema na ngai eprésente babilembo ya bolamu. Yesu alingi, nalingi kimia, nakoma moninga na nga, ata misolo ezomonana te. Na Kongo nazelaki na assiste na lapidation, nzoka kitema. Oh, surpris, Jésus m'a surpris, agréablement surpris. Chama m'a surpris, aza bolingo ya motema na ngai. Hey! Alongoli soni e nga nayembango bolingo ya motema ya bashia. Hey! Alongoli soni na yowe. Ah! Nzambe alongoli soni na yo. Donc basepela to basepela te, 2022 oyo bakotala epai babi ke vous serez mes témoins. Ah, epai na mangi babi ke vous serez mes témoins. 2020, na mois de mai, vous serez mes témoins. Donc voilà, tout le monde nous ont regardé. Merci beaucoup à tout le monde. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Un grand merci à Madame Jackie Powa, Simon Shakina, Madame. Un grand merci à la Chine Mobimba. Aimez, partagez. Gaylor, garçon Paris, Rigel Ngoma. Un grand merci à toi. Un grand merci à tous ceux qui nous ont regardé. Prenez bien soin de vous. D'ici là, portez-vous bien et bon ce programme. Nous en de Vérité News officiel TV. Au revoir.